Kobetisaka biso fimbo keba. Son excellence JP Kiss, tu es plus qu'excellence. Au juste qui il est, Gaspard alors. Ya Jean Mukenge, la richesse du pays, Hervé Matraque. Lelo nde bafongoli baporte ya lopango mpe ya babiro na bango mpo te bayambaka bato. Alo bayebaka te ke moto aka moto. Yo te. Maître Ponti Ewabora ya Mongete Kisa, bosalisa nga nazangi maloba. Mwana eta major na terminus Alemba, totelema. Général Raman Kotapa ya mokonzi mabele. Les amis de Bojango, c'était parti. Mon général Lucien Baouma, le pays est bien contrôlé. Didier Kalba Mongongo kalo bozalaka na bambongo ebele boyebaka te ke bato baliaka mpe bamelaka lelo bokomemela biso masanga mpe bilei tokolia yango na loso kasi yo te omonaka te delestage na mboka mpe ke bamama bakonyokama baetudiant bafonctionnaire bakonyokama lelo nde oye yo te ngapa matete lemba botelema base solide na kama kile shongo batumbala junior mukafu kioti manzaka makokoka te toute élévation vient de Dieu abe masamba prie pour nous mbabola chaque Merci mingi papa Botamba mpo na loyembo kitoko. Bandeko ba bolingo, bino moko boyuti komona koyoka musicien oyo azali moto ya inspiration aye kokanisa ba makambo oyo nyonso bato ya ex Zaïre basalaka, bozoba basalaka mpe ba makambo basalaka na petit peuple, mpe abwaki kaka mwa message moke. Lelo bato wana oyo bazalaki ata komonana te liboso ya petit peuple, oyo bazalaki konyokola Lelo bakomi koya kolakisa ete bango nde balingi peuple, bakomi kosenga dialogue na peuple oyo bazalaki ata kotala miso te. Bandeko ba bolingo, lokola bino mpe bolobaki ete bamiziki ya Congo ebetaka mpe awa te, likambo te. Lokola bino bolobi ete bino nde bapomba ya poto, bino nde ba gang, batikeli bino terrain bosala ndenge bolingi, mais toyebi na biso bino ndenge bozalaka wana, kolala kaka bapongi, mosala bolingi kosala te, koluka kaka bamasolo ezanga ntina mpo na kobeta kokosa bapeuple. Bosalisali ba radio ndenge nini ya kobeta bato, kobenda bato bambongo. Bandeko ba bolingo, Radio Zumel 1000 toyebisaka bino ntango nyonso, il faut koyeba yango. Ntango moto azali koloba ete eh, tozali kobunda mpo na mboka ya bapeuple, boya tolingana. Ntango moto azali koloba nkombo ya bolingo, ntango bakombatango babimisaka nkombo ya bolingo na minoko na bango, il faut botalaka bamakambo bazali koloba soki ezali bongo to ezali bongo te. Bandeko ba bolingo, lelo moto moko te akoya koloba ete ye nde azali na bolingo mingi mpe susi ya mboka na bato oyo bazali komona mpasi na Congo te. Ezali question ya susi ya mboka te, mais ezali susi ya ba intérêt na bango personnel mpe bamakambo batika na Congo nde susi wana bazali koluka nde bato siko baya kotia bango poids mpo baluka ndenge nini ya kozonga. Bandeko ba bolingo, soki mpenza bino bolobaka ete bozali na susi ya peuple, toboyi te. Ezali malamu mpo ete mboka na biso Congo, il faut tozala na susi ya ba peuple. Mais bino bozalaka na susi ya peuple te, bozalaka na susi ya ba intérêt na bino personnel. Mpo na nini nalobi bongo? Nalobi bongo parce que bandeko, soki bato oyo bazali na susi ya peuple, nakopesa bino exemple. Bomonaki mokolo Armand Tungulu akufaki, bomonaki ndenge bato balobaki lobaki liboso ya kamera. Nani yango ayebi te moto nyonso to alakisaka ete azali mpenza moto ya bolingo mpo na likambo etalaki ebembe ya Armand Tungulu? Bomonaki ndenge bato bazalaki koloba, bomonaki ndenge bamisusu kutu bambuma miso evimbi, bamosusu kutu ondire liboso ya kamera bamikata ba bilamba, mpe na suka na yango baye koloba ete basacrifie, donc ba banome to bapesi ki titre ya héros na Armand Tungulu, mpe balobi ete à partir de maintenant nzela wana 24 novembre babatize yango na nkombo ya Armand Tungulu. Mpe mokili eyoki. Ntango bakendeki kotala mwasi ya Armand Tungulu, bakomi kuna, babandi koloba bamaloba ebelebele, mpe tozalaki koyoka biso nyonso ndenge bamosusu baza koloba: mama, tokotika yo te, likambo nyonso ekoyela yo, tokozala kaka pembeni na yo, mpe ntango nyonso ozali na problème, intervenir, yebisa biso. Bandeko, mpo ndenge balobaka ko, en tout cas Biblia elobaka makambo mpenza oyo ezali bosembo. Mpo na nini? Ntango Biblia elobaka ete kopesa confiance na moto na mokili te, mpo ete moto azali kaka moto, Nzambe ayebaki ntina alobaki bongo, mpo ete ayebi mitema na biso, mpo ete ye nde akela biso. Bandeko, kaka bato oyo bagangaki liboso ya mwasi ya Armand Tungulu: tokotika yo te mama, mobali na yo hero. Bamosusu baye na baencadrement, bazwi bamabanga batie na kati, balobi toye nango lokola symbole kolakisa ete libanga oyo mobali na ye abambaki. Na ntango wana mpe mwasi ya Armand Tungulu aza komona kaka nazali mpenza liboso ya bato ya malonga. Bandeko, ntango eyaki kokoma te makambo ya tribunal, mama wana amona ete terrain ekauki, akomi kokende tribunal ye moko na bamalili ya poto oyo, tribunal ye moko na papa moko oyo ayaki kobima oyo avocat na ye. Babandi koluka koluka kobunda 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 ti tribunal aye kobambola ye 2000 et quelques euros ya amende. Bandeko, sikoyo nde nalingi natalisa bino vraie face ya moto oyo babengi ba combattant to ba congolais ya poto oyo bazali komibenga ba combattant. Bandeko, depuis kaka facture wana eya, vraie face ya ba congolais sikoyo ebimi. 2000 euros wana mpo ete emonana, mpo ete bafutela mama oyo elukaki banganga kutu mpe ndenge tozoloba boye ti lelo nanu mpe efutami te, malgré ba annonce na bango basalaki wana mobulu na mobulu. Bandeko, eloko nini eyaki kosala? Oyebi ke mama wana basundola ye. Biso tokanisaki kutu te lokola bato bazali koloba ete bango nde bakochange mboka, bango nde bazali bato bazali kolinga mpo na changement ya Congo. Mais soki bozali bato bozali koloba ete bino nde bokochange mboka, bolingi changement ya Congo, mais changement ya Congo il faut bayebaka yango na mwa babiloko ya mike mike oyo ntango nano bozali awa. 2000 euro ya pamba kutu boza kokanga baguti, bolingi kutu kopesa mama oyo te. Te eyaki kokoma nini? Bakomi kotia mama oyo na ba internet neti mwasi ya mawa ndenge aza kolela, baza kosengelaka ye mbongo ya moto oyo bango banomaki, balobi ke héros. Est-ce wana ezali bapesaki mama oyo lokumu to ezali mpenza basambwisaki ye? Mpo ete congolais avandi na poto, mais mayele ezalaka kaka te. Yango tolobaka ete bato baza na mayele te, bango bazokanisa ete lokumu tosengeli ye mbongo na ndenge ete tosali banos te. Bosambwisaki nde mama wana liboso ya mokili. Zwa foto oyo ya bato ya UNICEF to ya bato ya Caritas ntango bazali kosengela bato ya Afrique aide. Bomonaka ndenge bazwaka mwa bana moko, omona ntango mosusu mwana moko akonda, okomona ntango mosusu mwa mama moko boye nzoto sante malamu te, batie na liboso, batie na numero ya compte. Mais babiloko oyo bosali mama wana, yango wana ezali mpenza humiliation. Soki bozali koyeba te, bosambwisa mama oyo na modèle moko ezalaka te, parce que bino bozalaka ntango nyonso mayele te, bokanisaka ete bozali mayele koleka. Mais tozali koyebisa bino lelo, eloko bosala wana ezalaka te. Alors bandeko ba bolingo, mpe tozali koyebisa bapeuple congolais oyo bazali kuna na Congo Kinshasa, bandeko, bino bato bozali na Congo Kinshasa, boyebisa biso soki lelo oyo moto bapesaki nkombo ya kititre ki héros te, balobi ete Armand Tungulu héros, mwasi na yo atikali na bana, lelo azwi likambo 2000 euro. Bandeko, 2000 euro eluki banganga, nani yango abima mpo apesa 2000 euro? Mais soki otali na baradio na bango oyo bazali kosalasala ya mike mike awa, baradio buka lokuta banini, okomona ntango nyonso kosenga kaka peuple congolais mbongo, kosenga peuple congolais mbongo. Mais bango mpona kobimisa kopesa ekomaka nde ngambo. Bomoni ndenge bamakambo yango, il faut botalelaka yango na basens ebele. Yango tozali koyebisa bino, ndeko, soki ovandi ya na poto, luka mayele na yo, ata na mwa mayele oyo ya moke Nzambe apesi yo. Soki oza na mbongo na yo, sala baaffaire na yo na mboka. Kolinga te kokɔta na bamakambo ya bato oyo ya ngulungulu. Lelo bazali koloba ete ah, tokokende kobunda mpo na ekolo, mais bakomi nde kolinga nde koutiliser bato mosusu. Ntango bango bazali koloba ete tobunda mpo na ekolo, tomonaka jamais bafamille na bango bazali na premier rang ou bien bango moko baza na premier rang. Ntango bino bozali kokende ngulungulu, bango bavandi baza kotala bino na mosika. Botala par exemple bato oyo bakangi, oyo bakendeki kokɔta na kokende kosala mobulu liboso ya résidence ya président Joseph Kabila le rais. Depuis bakangi bato wana, bomoni Ngwanda atelemi, bomoni alobi ata liloba mpo na koyebisa bino? Bango bazalaka bato ya liboso ya kotinda, mais soki eyindi, bavandi bamelami neti likambo moko ezali te. Bande, tofungola miso, tofungola miso bandeko, mpo ete soki tofungoli miso te, tokobanda kaka kozala bato ya pasi liboso ya bato oyo lelo tozali koloba ete bango nde bazwa mokonzi mpo ete bakamba biso. Mawa. Papa Roger, ye napesi yo maloba.